Bonjour, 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 bonjour. Mbote mingi na bino situ babolinga kama mama ya nitu na biso ba mbote ba ebwe habari zenu mavipi mujano malukai moyo. J'espère que vous allez bien, j'espère que vous allez bien. De mon côté ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe tata asili kola musabiso na makasi kana no bakaite kolana kola muka ezali habitude te ko passer journée ezali mo mesano te na yango so kote na tongo nzamba peso pe ma ya bomo otali pe na ndako ba o like na bango ba lamuki malamu yeba na kokumisa nzambe ko pesa nzambe tata merci parce que la vie ne nous appartient pas. Vie o ezali bisote ko bima ko zonga ndako ezali habitude te bande ko na ngai ko passer journée ezali pe mo mesano te. Tout peut arriver à tout moment na yango to mitika toujours na maboko ya nzambe tata. Merci mingi na bino ba ebanso o bo disposateur na bino pona ko tala to ko ko bino mama ile ani tout bakeba na bobenga ba mama bobenga ba papa émission na bino ngo ebandi papa no pour le mariage a to so mingi kambo o etali libala meto ko sola mwamba ngo mwana lombango ponga makoleza na nzela na ko bima na okende libanda meto sola monoki pourquoi parce que bande ko belé ba bisinga ndenge nini ovandi kimia na makambu o eza ko leka makambu ya bosoto ya modèle o soto le makambu bosoto ya modèle o eza bongo na ndeko mobali moko aza bongo musicien na kombo ya papi kakol babi abetaka bongo na orchestre o babengi ya ndeko Werason o aza bongo mobali ya mama Sylvie Mampata azalaka na orchestre wana aza musicien. Ba mama ebele babengi nga ba mama balobi non mama Elia Nitu o vraiment ezali te bosoto ya boye penza eza pasi mingi nakala ba para ba bande kolinga te bana na bango bala ba musicien mais ce qui totali bien ce qui to zongi moi sima muke to tali ba musicien kala o bazakati na ba ok jazz avant de kota na mo zino na ngana lo baboy ndeko so zamba na boso kuteni na ngana za bongo mama Elia Nitu na saka musala na ngane bomoni boye ne babenga biso ba koni mama na saka musala na ngaya papa nous pour le mariage émission papa nous pour le mariage ezali émission mo ya mateya ete ya kaba o baza déjà na kati ndako libala ete ya kaba o basi ba bimi ete ya ka pe ba oyo surtout o baza ko se préparer pona kokota na kati ndako libala surtout o ba ken baza ko se préparer pona kokota baza batu moko il faut bazo ka mateya mingi. Tout peut arriver dans un mariage, dans un couple, tout peut arriver. Beaucoup de gens na pour appeler bosani bobo yani yango na ba toujours faut préparer bana ndenge bazoki na kati ya ndako ya mabala. Alors ce zamba na boso kutena na kosenga na ko s'abonner awa na Elia Nitu TV. Après ça va ko s'abonner ou activer cloche de notification pour que ça notifie à chaque fois que na otia émission musu ya sika weba ke maman Elia Nitu atie émission ya sika. Ce ko moni bilili eza ko leka ndenge eza ko leka bongo ezali bongo service traiteur la Providence mosala oyo nga na sala eza ko dater de 18 ans. 18 ans s'il vous plaît. Na ngona peska nzambe tata merci pas mate biloko na biso ba congolais et umelaka te pona nini pona bato mitema mabe bato motema likundu et ils sont là seulement pour mettre les bateaux dans les roues, la jalousie mal placée. Donc voilà au moins na muto sala ka musala moko na yote mazo ke la ozo ya nini kende na métro sima banzungu banda créer pe loko na yo banda ko sala nde babaka na Bible ete elanga eza munene basali baza muke mais communauté na biso vraiment en tout cas c'est déplorable makam mingi la communauté et ça remonter ma passe mais to botama ba congolais to sala peni to sala choité le ko nzamba tshep so ba congolais RDC to za be ba congolais RDC bisali linde vraiment et comme moi passe vraiment et comme passe mingi na habité comme ici bat moi motema mabe makasi za ba internet to ba réseaux sociaux munde la sala ki ya mopoto sala on ndinga malamu mais bon bref soko yebi koza mutakanda kotala ngai te pour sepela non ngai te soko yebi koza fanatique révolté kotala ngai te pour sepela non ngai te soko yebi kwa mutaketo motema likundu motema ya zuwa motema ya mabe kotala ngai te pour koyoka kando ko sepela non ngai te pona kokota na kati ya lisolo lelo na ngina lo baboyi kala ba boti na biso babande ko linga te bana na bango babala ba musicien. Ok ceux qui to zongi bamis soza besoin numéro nanga eza wana ezole koza posa libala mwana basala nini ko hésiter te beputaka 18 ans ce n'est pas 18 mois 18 ans d'expérience s'il vous plaît omoni so muto okende kotsa ta CV na okende ka mosala batunaka expérience nini ozana yango ça fait combien de temps donc nga na CV na nga na 18 ans service traiteur veut dire au guide na bango quoi la formatrice des idoles voilà
nakala baparent babanda koloba ke bobalisa bana epai ya bamusicien te mais soki tozongi nsima totali oteli bamusicien babeta na ok jazz bazalaki bato bakendaki classe oteli bamusicien oyo babeta na afriza bamusicien oyo bakenda classe bazalaki na babétise lokola mokolo mikolo oyo ya lelo te soki oyo kotala tato mpe na wenye muzika kuna ntango bazalaka bango nyonso wi bakendaka baklasse mais soki otali bamusicien lelo nalobi oyo mingi bandeko nanga biki kaka kwi classe eza te oh classe eza important balobi te ke mutu fa kendeka na université mais kozwa kaka base eza très important kozwa base eza très important bandeko oyo ndeko mobali oyo na kombo soki ya papi kakol bandeko nanga na YouTube tolekisaka biloko ya salite te maloba mabe na munoko tolingaka kolekisa yango te mpo YouTube alingaka bongo te lokola bareseau ya biso ya TikTok maloba mpenza ebima se ya mama na yo kuna elekaka kasi biso na YouTube makambo wana elekaka te moyen na tiela bino bavoice ya ndeko mobali oyo eza te donc ndeko mobali oyo lolenge afingi mwasi na afingi se ya mwasi na ye bandeko na ngai afingi mwasi na ye babenge na kombo ya Linda babilinda mondele mwana moko kitoko yeba azaki pe danseuse na kati orchestre wana ya mobali ya Sylvie Mampata danseuse na kati orchestre na kobina bina kaka nde babako mangwana oyebi ke tabali ya kobena mola ya singa na ye bayekudi yango wana mobali azobeta dudu tango amona mwasi kuna akobalolaka loketo ako loketo ngoze kena muke akobalola loketo akobalola loketo ya atali abi nasuki se wana aluli mwana mwasi nenga akobalola loketo kasi biloko ngo ezolakisa biso ke bamusicien balinganaka bango na bango kasi biloko ngo yango eti azwi mwasi oyo bakosala nde mosala esika moko abali ache na kati ya ndako mutu bozosala esika moko boyebani babétise yo oza mobali basi bakolinga yo akomona nde basi bakolinga yo ye aza mwasi ozomona ndenge nini mibali bakolinga ye ozwi ye oche na kati ya ndako apo ozaka kobotisa ye bana mine lelo akomi kofinga se na ye eloko na yo eza ya kopola eloko na yo mibali ebele bakota na eloko wana epola oza susu gute okomi ngai maloba na nga te bandeko maloba ya ye moko ndeko mobali oza lisusu gute okomi ngai eloko na ye pola ndumba ya mwasi tala na kati okase ndenge bato babima na yo bandeko na nga ebongo mutu bozosala na esika moko ntango aoningisa loketo ndenge ozolula nde mpe bandeka babanda mpe kolula loketo yango ti bandeka mpe banda kolula bongo yo ozwi otie na kati ya ndako siko ntango tolobaka ke no mosala na bango yango wana bamusicien babima kobena badanse babimaka na badanseuse union eozala danseuse eozala chanteuse kute banda na ntango ya papa Tabule mbili ya bele ayaka koluka mosala ya mama mbili ya Marie Claire ayaka mosala koya ye mosala Tabule epatala bie soki na tiki boye jompo ya koya kozwa ye jompo epe ya tonam yo zo beta pa Tabule jompo zo beta pa Tabule atalo josika mbukuta koya kozwa ye tikanga moko nasala nini nazwa Tabule ye moko azwi mama mbili ya belle babota melody photocopie ya Tabule ok kotala pe na wenge mususu kuna mwana yaka muke na âge 11 ans babotisi mwana soki na 16 ans ok kotala su kuna muto yaka na zaka kayeba Yesu nalingi elongo na Yesu nalingi yo ye wana lelo ale tango aki okota na orchestre kotaki ne kokota kuna bazaka na mege 30 kokota aki okota kolo presse pe tala bien yo ngai pe kaka na yo awa siko tokocha temeneni ki ba musicien balingaka ba danseuse na ba chanteuse et maintenant na papa Tabule ya pe à son âme avec tout le respect papa Tabule a son billet la botisse c'est ça maman billet belle ton atala ki ndeto so sala kese moko boy bato musupe ba ko linganga ye pa ko linga basi tete to kabola mutu na mutu kende ko sala chemin na ye mutu sala nzela na ye
mangwana oyebi ke tabale ko bela mola esinga na ye. Donc bandunda na bango ba chanteuse nyonso be makaka na ba président na bango ba nini ya ba orchestre ba patron na bango bilei na bango nde ba chanteuse na ba danseuse bazana ka doko ko doda ko doda ba danseuse ko doda ba chanteuse musala na bango. Or que ba so bozo sala musala moko est très dangereux po bolinga na bo balana po boyeba ni bizaleli zuye banda kozala makasi. Sikoyo ndeko oyo soki kakol balobi amelaka pe bimela ndenge na yoki. Sikoyo soko asa meli atali mwasi na ye abandi kokanisa bimaka na mutu boye. Bimaka na chanteur oyo, bimaka na drummer oyo, bimaka na bassiste, bimaka na ba cheti na komba président bango wera so na kati. Azalaka nanu ya wera avant koma ya kakol. Zuwa wana soki ese mati abandi ko beta mwasi. Ba modèle abeti ndeko mwasi. Abeti lokola nyama. Parce que YouTube alinga rabiro makile te mwana chela bino penza ezate. Ba mama ebele ba bengi ba mama ile. Il faut ko loba, to loba kakaka. Po ba o bazoya na sima, bazo kapata mayele. Ya wana to félicitaka Fally Ipupa. Ata lelo balobi ke Fally soki nani o rwandaise ayepo ya kokwisa ye. Mais ya tel ko linga basi na bokhe c'était ya ngo pe bikisa lelo za na kati ya succès. Parce que place abane ko sala na ba danseuse. Atkele ko linga ba danseuse. Ba danseuse baleka ba témoigner ba oyo wana abi pesaka discipline atkele ko linga na ba danseuse. Ata lelo to yoki ndenge ke bende batindela ke rwandaise wana batindela ke kotindela po ba kwisa ye. Po ba bebisela ye carrière. Mais na volonté na ye. Azo danseuse, abala danseuse, abotisa danseuse. Abotisa ata chanteuse na za na ye wana asa kana chanteuse no khesa malingo atkele ko ngape chanteuse wana te ka linga yeba te tokoki ko kosela mutu makambo tozolo ba eza na ba preuve na lobi ke mambi de bela tsaka mosa papa table est-ce que alokuta est-ce que totsela ko mona lombo makia de pa linga ki joli deta totsela ko mona lombo makia de lingi joli deta te eloko eboma ki bo camarade kaka sungi soki nazui ya ngai moto totikala komona te lombo makiadi abali joli deta abalaki joli deta ta moyen tolobaka lombo makiadi abanda kolinga ba danseuse na ba chanteuse eza te tozoloba oyo tozomona ba preuve ezali ba renouvellement de vœux omona kote libala esalamaki emona te tomona ba renouvellement mariage yango tozolobela tozoba makambo oyo eza ya solo. Bible lobi ke baloba mabe pona me bakuto na mabe te mais tant tozoloba ke ba musicien basi na bango bazaka ba chanteuse na bango basi na bango bazaka ba danseuse na bango toko c'était parce que ba preuve ezali oya ko tshela ngana commenter au moins il y a de preuves mabe des alkambo lokuta mais ba preuve ezali kakola zoko boma mwasi likolo ya zuwa soka tali mwasi afingi mwasi abi eloko no ezangai eloko esuba mama yango wana eloko ezangai tango melaka bimela kaka eloko anga ye moko tshaka munoko kuna olie yango bato basalaka babolingo na se akwiti eza mabe po soki mutu aza boye normal akotala pe mwasi abimaka makila na sa nzoto na ye tout le mois mwasi asenyaka au moins par exemple est-ce que na mwasi asenya na kotia munoko te mais bato bazaka basa meli bimela bakaso na contrôle tazaka oliango parce que kofinga ke ezanga mais oliaka yango na munoko na yo moko oliaka yango na munoko mapo ya kofinga ngo ke ezangai eza salite tala ye kuna oza elengi te oza gute papa mama ya bana ya bozomona bana ebele bakolaka ceux qui bana baza komona ba comportement ya ba parents bana bazomona papa ndenge azo se comporter pa ya maman ou bien maman ndenge azo ko se comporter pa ya papa yango epai omona ka bana ba se revoltaka mona ke bana ba se revolter ndeko mwasi wana lobi pona na ko tshela bino vraiment 50 na video mosusu na timing te po nazopima boyo kabino moko ndeko mwasi linda wana na munoko na ya lobi ke bana na ye ba yebise mama to si to koli divorcer kende parce que bana ba moni ke moyen te ndako libale koma dojo ndako libale bitumba na bitumba bible zolo bala biso ke ndako ezangi kimia ateza na misunya ndenge nini mama batela bo moyi na yo
Kobeta moi sinde kobeta ko après lelo bato ba ko mabala lelo ya suna tina te mabala lelo bato bozo na valeur mais na modèle ya kobeta ya boye bande ko na ngai moi sinde ko se laisser faire moi c'est on peut na yo ki azolela kuna ndenge na saboye na place ke bande ko bato ba pokola ka produit batela ba koma pembe ndeko wana linda métis de naissance moi si oyango mama na lobi yo na tamu ya nini pour ba lobi bosali 16 moi na bino boso za na 16 ans. Donc, qu'est-ce que tu as besoin de faire période il y a raïs. Bah député ne sont pas les balais quand on a sema yo mona qui va monter pour poser na bino tout la rata pour ça va métis ça pour ça ça mi balo ba lenga la rabango. Mais balo ba na mbongo ba lenga pour ça va métis yango ba te bele ba kota complexe ya ba métis ba pakola ba produit mutamona na munde été na parola na ngai été na parola pour la nini pour ça va métis c'est côté ça ba semi complexe. Mon père attend ça moi c'est dans deuxième bureau à Gezoka métis. Pour ça pose mon ko ça quitter à quitter comme makasi. Autant pose moi la moi c'est na ligne na métis. Ce que qui ne mon pas limoko ya malamu. Na lobby le comment ezalaka. Na habité hein. Tant ozo moi ozo beta ye. Ozo kanisa za mwana na yo. Ozo za moi sina yo ozo beta aza mwana na yo te. Moi ça za mwana na yo ta za mwana ya batu yo ko bete lokola mwana na yo e bongo soko tobole lisu papa linda nao na za na place ya kokende te yango na vandi mama bana 4 mwana bango boso za na 16 ans na place ya kokende oza na place ya kokende ningini ata papa mama akufa oza na mama lekite oza na mama kulutu te oza na tata mwasi te ata ya manche longue kende oko kufa ko tika bana okokufa kotika bana ndeko na ngai libala ngo eza bakonzi komona ka bakonzi yaka bakonzi bataka elo mususu bakonzi babeta ka basi te umo bakonzi balengela ka basi na bango et surtout se bebi basaka ba bêtise balengela ka basi bakonzi komona ka bakonzi bayebi pe ka basaka ba bêtise balengela ka basi na bango bango bafinga ka basi te ka finga moi ça abeta moi ça avimbisa moi si zolo eza ki voyou mon belle ça beta ka moi si aza voyou na kati na ye ata zolo ba français ya modèle ata tanga na Nantes ata tanga wapi mais ce que zora liboko abeti moi si c'est que na kati na ye aza voyou po ata mwana yo boti olingaka mwana okolongwa liboko bando beta mwana ndeni tango beta mwana zoka pasi yo mozoka motema na opacity yo bando beta mwana est-ce que moi ça za mwana yo moi ça za mwana yo te na vie ba dialogue ka faut bo dialoguer bo fane moi na mobali boza ko solola eloko za malamu te bo bongisi ke mobali abi mama nga boye na lingite moi c'est pas bi papa nga pe boye na lingite pona ko bongisa ko fanda malamu kama pa yembati ba danseuse nde ba koma bandunda nzema ope kama pe kimanga bondeni tika bitumba tika bazuwa tika zododo amisi tika bitumba tika bazuwa tika zododo bambali wa mobulu o bana kivoye na kati na bango suki zuwe matiye abandi ko beta mwasi mukoni to sto mona mama amida shatira yoko ayelongi ke o papa kamere vita na beta kiye mukoloni alengela ka mwasi ne kabwe azo lengela mwasi abeta ka mwasi te mobali yo sabeta ka mwasi na kivoyu na kati na po mobali a réfléchissaka mobali azamba akoko banda te ko banda ko beta mwasi ndeko mobali wana ba ndeko mobali soki video ko komela ya ntoka boye biseke ba mama biso auto saka ba émission sur le mariage ba mama ebele ba beko ba te mama foko lobela makambo wana to moni musicien beti mais ça ba obaza ba non musicien oyo pe basaka nini ba betaka basi ko finga basi mama papa moi si mutu achela maboko moto po lambela yo olia lengela mutu alambela kayo lengela mutu ake maternité bakomi ko bengo papa na poya saleki 9 mois moko ya sacrifice abimiseli yo bato yo progéniture na yo bato bakokomisa yo bakoko lengela ye papa bizalela ko beta basi ya bizaleli mabe
et surtout ko finga mwasi nzoto ya mama nzoto na yo ofinga eloko neza sone lengite ozandumba maison mère mobimba babima na yo bongo yo yebaki maison mère mobimba babima ki na ye ozoki ocheke na ndako pona nini papa ocheke na ndako po lingaki ye mibali bino ba yebokende ko bana musala sika ya kokende ko bina okende ko bina ba chef na bino na bimina ke à tout à l'heure hein so na obina omela kaka wana na ko bisa bino kaka ke ndenge tozawa na kozongela bino moko botala ba video bino moko botala boyoka lolenge kani mwana mobali akofinga mama ya bana na ye mama ya bana modèle akofinga eloko ya mama ya bana abosani ke tango amelaka bimela kota kaka kuna kaka tango koti awa ide moko yelinga na mo nazo peso kanda depuis na département nini. On s'est dit à tout à l'heure pour te continuer mais il fallait poupa na no silité tant to zonge la makambo oyo akakol to ya ko zonge la vérité muso to sur fallait poupa. À tout à l'heure.